Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino nyonso bandeko na ngai bolingaka ngai, napesi bino mbote mingi. Bino baye banso bolingaka mama Eliane Nitu. Bino baye banso bosepelaka na mama Eliane Nitu. Ebwe ebwe mavimpi dada zangu kaka zangu muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Esala nga toujours plaisir. Esala nga esengo koyeba ke bayeba ngai, baye balingaka nga baza malamu, esalaka nga bien. Alors mpona yeba yango na kosenga na bino botya ba commentaire, ba commentaire. Merci na bino ba oyo botyaka ba commentaire. Namona bakombo moko wana kaka ezongaka, ezongaka, ezongaka. En tout cas merci beaucoup. Mpo nga nayokaki esengo koyeba ke bayeba ngai, baye balingaka nga lokola papa Bernard Dialundama. Ntango nyonso nazomona na ba commentaire ezosala nga plaisir ke toza bayeba ye. Oui, boza bayeba ngai. En tout cas merci beaucoup. Nzambe apambola bino, Nzambe azala na bino, abakisela bino mikolo ebele na se ya moi, mpe apesa bino oyo mitema na bino eza kolinga. Boyamba mapamboli na nkombo na Yesu Masiya. Napesi na bino merci na ndenge boza kocontinuer kos'abonner na chaîne na biso ya sika, Mokili Makambo Officiel TV. Bocontinuer bos'abonner, bos'abonner. Merci beaucoup. Namoni toza kopusana moke moke. Boyebake na Mokili Makambo Officiel TV bokobanda kotala baémission kala mingi te. Topusana kala mingi te, bokomona wa bino mama Eliane Nitu na kobanda kosala baémission kuna na chaîne na biso ya Mokili Makambo Officiel TV. Kuna tobanda koloba de tout et de rien, to, de rien. Tobanda kosimba partout, o politique, o gymnastique, o physique, nyonso nyonso tu ekobanda koleka kuna. Yo ndeko okutani na nga mbala liboso, na kosenga na yo mpe os'abonner na Eliane Nitu TV. S'abonner na Eliane Nitu TV, mpo Eliane Nitu TV ye nde aza mama ya Mokili Makambo Officiel TV. Os'abonner kote oyo, os'abonner kote oyo, os'abonner kote oyo, os'abonner mpe kote oyo. Bos'abonner, bos'abonner, e permettre biso tobanda kosala balive kuna. Bobanda ozwa balive même en direct de Kinshasa. Bato banda osala balive, vraiment ekozala eloko moko bien. So bos'abonner, bokoma ebele, boyebaki makambo ebanda koleka kuna ekobanda kosepelisa bino. Naye koswana na bino bandeko na ngai nde naloba kaka ke allo, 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 bonjour bana, bobenga bamama, bamama bobenga bapapa. Émission na bino yango ebandi, Préparons pour le mariage ensemble, suivant maman Eliane Nitu. Tolanda mateya ya mama Eliane Nitu. Lelo naye kopesa conseil. Ndenge boyebi ke mama Eliane Nitu ayaka kopesa conseil, ayaka kaka mpona masolo te, kaka mpona elekaki, balobaki, babengaki, nayaka na baconseil. Nasengi na bino bovanda, bofungola matoi, boyoka ngai, bocomprendre mpe makambo oyo naza kopesela bino conseil. Bolongola na mitu eloko bolobaka mama Eliane nini tokotelaka mibali. Eza kokotela mibali te, eza ke nalingaka bino mingi. Mama moko te apesaka bana na ye mateya ya mabe. Lokola ngai naza deuxième mama, yango nayelaka bino makambo ya malamu oyo ekoki kosunga bino. Deuxième mama na bino ayelaka bino makambo ya malamu mpo esunga bino. Conseil nakopesa na bino eza boye, etali nanu biso nanu basi. Mwasi kozala na monoko ya kofinga te, mwasi kofinga mobali te, mwasi kofinga basemeki te, kofinga bokilo te. Monoko ya kofinga eza mabe, ce n'est pas digne, ce n'est pas bien. Monoko ya kofinga, monoko ya kofinga oyo ebebisaka makambo ebele. Ntango oza kofinga mobali na yo, ntango oza kofinga basemeki na yo, ntango oza kofinga babokilo na yo, mobali na yo akolimbisa yo mpo aza mobali. Mais basemeki na babokilo, basemeki tokotya de côté mpo basemeki baswanaka. Mais eloko etali bokilo, kofinga bokilo eza eloko moko mabe makasi, eza malamu te. C'est vrai, basi ya lelo basu na lozitu te. Basi ya lelo bakóma nango na égalité na mibali, bakóma komona neti libala eza eloko moko pamba ya kosakana nango. Libala eza eloko moko ya pamba te, eza eloko moko ya kosakana nango te, eza eloko ya motuya. Zanga mobali, omona mabe ya kitoko na yo, mitali na kitalatala, mwasi mbinga molai pembe, omona mwasi mbinga molai mwindu, omitali na kitalatala, olobi: "E kitoko eza elembo esombaka libala te. Nga mpenza naza boye, nazangi mobali." Nde okomonaki kitoko na yo ekomi mabe, nzoko oza mwasi kitoko. Problème nini? Lolemo. Moni lolemo kaka mpo na lolemo, libala eboyanga. Lolemo, baboti babetanga kaka mpo na lolemo, mosala ekimanga. Lolemo eza eloko mabe. Lolemo ezali eloko moko ya mokie, mais epanzaka mboka. Lolemo etumbaka mboka, lolemo ebebisaka vie, lolemo ebebisaka makambo ebele, lolemo kaka oyo. Il faut koyeba kobatela yango. Na français balobi trop parler peut tuer. Koloba mingi ekoki koboma. Koloba mingi epanzaka mboka, epanzaka mokili, epanzaka ba famille, epanzaka mabala. Mwasi soki oza na kati ya ndako ya libala, zala na ba garde fou, yeba ndenge ya kovivre na famille epai yo okoti. Yeba ndenge ya kovivre na babokilo, yeba ndenge ya kovivre na basemeki. Basemeki baa bato basalaka bango confiance à 100% te. Bokolo bo généraliser, eza normal, eza émission faut na généraliser. Posa na bandelo bao bamosusu bazalaka bien, ce n'est pas la peine. Soki oza semeki, biso nyonso toza basemeki quelque part. Soki oza semeki, obi ah makambo mamani te concerne nango ngai te, ngai nazalaka na nga boye te. Soki econcerne yo, osali nini? Ochange. Obi eh mpo aninga mpe na boye ko nanyokola mwasi ya ndeko na nga mpo na nini o? Mpo na nini nanyokola mwasi ya ndeko na nga? Ah te, nasalaka mabe, ochange. Mais nakoyebisa na yo mwasi ya libala basalaka semeki confiance te. Surtout ya mwasi basalaka ye confiance te. Nalobaka na bino toujours ke semeki bakomisaka ye camarade te. Semeki basukaka ndeka na kisemeki. Pesa ye respect na ye tant que mobali na yo ya mwasi aza semeki na yo. Mais kokomisa ye camarade na yo te. Okoriske oyo kobetele na lisolo ya petit ami na yo ya kala. Obosani ka semeki no bandi kobetele na masolo ya vie na yo passé na yo. Non. Il faut kosala très attention. Libala moto asimbaka yango ezalaka mwasi yo moko osimba libala no semeki asimbelaka moto libala te. Semeki abongiselaka moto libala te. Non, semeki abongisela moto libala te. Eza na basi mosusu okomona ye azovanda malamu te na mobali na ye, lokola basemeki nde balakisaki ke balingaka ye, azosala motu makasi. Akomi na négligence na kati ya ndako. Mpo ya nini? Basemeki na nga balingaka nga, nga nazalaka bien na babokilo na nga, nazalaka bien na basemeki na nga. Erreur. Moto oyo faut conquérir nanu liboso eza mobali oyo ya yo, oyo bokotaka nde na lieu sacré, oyo bolalaka nde bolamukaka na ye, oyo apesaka bolingo, opesaki ye bolingo. Ye nde moto oyo nanu yo nanu il faut nanu okota ye tina mwa l'épinière. Basemeki tia bango na deuxième position. Batiaka basemeki na au centre du mariage te. Non. Mwasi na mobali ntango bakutana, bakutanaka nanu, bokutani bino mibale, nsima mobali alakisi yo famille na ye, yo mpo olakisi mobali famille na yo. Pourquoi mibali balengela libala te ke nalengela libala, nalengela famille ya mwasi na nga, bandeko ya mwasi na nga mpo libala evanda bien? Non. Mpo mobali ayebi ke nalingi mwasi na nga, ça suffit. Belle famille na nga eza belle famille na nga, nakobanda kovivre na bango. Mais na moto akoloba te ke nazala mabe na mwasi na nga, navanda ne bien te, nalingela belle famille. Belle famille ekobatela nga libala. Niet, ezalaka te. Basi mingi baza na erreur wana ya koloba ke nga naka bien na basemeki, mobali kutu naza kuna te. Basemeki bazalaka maloba elengi. Soki azopesa maloba, osepeli. Mais soki apesi yo mokongo, apesi yo pe mokongo. Basemeki bazalaka bongo. Bazalaka nzela nini oyo esilaka solo te, bazalaka ndenge wana. Semeki ata olemboli ye makolo, lembola kutu makolo ya mobali na yo. Mais ya semeki, kolembola na yo te, mosala mpunda. Balembolaka makolo ya semeki te. Basalaka pe semeki confiance te. Nakanisi biso nyonso tomoni makambo ezeleka awa na internet. Biso nyonso tootala na internet awa makambo ya artiste na biso Fally Ipupa na basi na ye nyonso tu mibale. Oui, tokobenga bango basi na ye nyonso mibale parce que moko babalana na mokanda, mosusu babalana na coutumier, bango nyonso basi na ye. Soki totali source ya likambo oyo ndenge ezali, motu moko abengi ngai expliquer ngai, boyebi ba jeune babengaka ngai na baka naza deuxième mama. Source ya makambo oyo koswana nyonso ebimi na internet, oyo ekoma ke yaya ya mobali aza koswana na semeki na ye, déjà manque ya respect. Avant na toucher yaya mobali, toke nano na likambo pa ekoswana ewuti, ba jeune fille bango mo babenga mpona ba expliquer ngai. Mwana mwasi oyo ya poto awa aza oyo avandaka na poto, babengi na kombo ya kombo ne kutu na yango. Ah, mo fille mwasi ya liboso kombo ne nani? Ah, kombo ne nani? Ah, kombo ne ekimi nga, soki eyeka na koyebisa bino. Kombo ne kutu na yango fi yango. Oyo mwasi afali liboso, babotani bana liboso, kombo ne nani? Niki, voilà. Kombo na ye Niki. Mwana mwasi oyo Niki azalaki mwasi ya Fally, bapesi nga histoire ndenge wana. Babalana na mairie po bapesa ye mokanda. Bomoni ke système ya mokanda, mokanda na bapesa depuis 2001. Est-ce que tango alingaki ye, ye Fally abandaki kovanda na Congo. Aye poto kobeta musique. Ntango alingaka ye, alingaka ye na bolingo ya solo to na bolingo ya mokanda? Question mark, point d'interrogation. Bana babotami. Mais est-ce que ntango ye apesaki ye mokanda, ntango mobali alingaki, ezalaki bolingo ya solo to ezalaki bolingo ya mokanda? Moye toyeba eza te. Mpo na nini? Oyo mosusu azalaka na Congo, babanda banda 1998. Mais tala, mwasi oyo babanda na 1998 azalaki na Congo, mais ye aye poto na 2001, alingi mwasi, abali, apesi mpe na zemi, baboti mpe na mwana. Est-ce bolingo yango ya Fally ezalaki ya solo to ezalaki ya lokuta? Mwa toyeba eza te. Babi mpe na baalbum nyonso ebimisa na mokili, ayemba ye kaka na album kaka moko. Est-ce bolingo yango ezalaki ya solo? Eloko nini ebomi mboka na histoire? Ndenge balobi, eloko ebomi mboka na histoire, ndenge boyebi kaka, basemeki bazalaka lelo boyokani, lobi bobebani, lelo boyokani, lobi bobebani. Grande sœur ya Fally, ndenge balobi ke abebanaki na mwasi ya Fally ya ndako. Kobebana bebana mwasi ya Fally ya ndako, aye kosala confiance na mwasi oyo baboyana déjà, oyo aza mama ya bana mibale. Abandi kobetela ye masolo ya mwasi oyo ya ndako. Omoni, mwasi ya ndako azalaka ndumba. Omoni, mwasi ya ndako azalaka chel. Omoni, mwasi ya ndako abalaka mondele. Biso nyonso toyebi basi ya mindele. Bokolimbisa nga, na Kongo na biso, na mpo obala mondele, mondele oyo akuta wana ndako na bino te. O ayebi akuta. Toyebi biso nyonso ke basi oyo babandi kobala mindele, ce sont les femmes qui faisaient la rue. Nayembeli yo nzembo oyo, la rue ezali mpe liteya. Eza la rue, bato babandi kosala kichele, baya kosala kibula, bato ya baboîte de nuit nde bazalaki. Soki babimi bongo, bakutana na mibali ya mindele. Donc toyebaka yango na Kongo ntango tozokola, soki omoni mwana mwasi aza na mobali ya mondele, seke aza ndumba. Mpo bakutana na mondele wapi? Na ekole? Na ekole te. Bakutana ne wapi? Epa bavoisin? Non, bakokutana kaka na balabala na butu, na bana basi oyo balata bilamba ya mikuse, bakosalaka, bakoleka gauche droite, bakoleka gauche droite, baosala nini? Bazoteka nzoto, baluka mibali. Toyebaka biso, soki moto aza kaka na mobali ya mondele, ntango wana toyebaka ke soki moto aza mobali ya mondele, seke aza nini? Aza ndumba. Eza masolo ya kati. Mais tala, semeki aye koyebisa lisolo wana epai ya mbanda, tokobenga yango mbanda. Semeki aye konourrir mwasi oyo abota bana mibale oyo batika ye na espoir. Mpo na nini? Mpo na mwasi ya ndako bakangami. Eya makambo esalamaka tout le temps depuis la nuit de temps, ce n'est pas nouveau, hein? Esalamaka nango. Omoni kuna baza boye, omoni ye abalaka mundele, akepa mundele, bakabwani na mundele, aye kozonga. Déjà eza soni, soni, soni ya koloba déjà ke abalaki mundele, ake akoti na ndako ya libala mundele, aye kozongela lisusu ndeko na biso oyo mpe azwi yango komi lokola mwa baarme na ye. Semiki aza konourrir moninga na espoir ke ndenge oza wana, lokola bobalana na mobali boye, yo faut osala effort, osala nini, orécupérer mobali. Mais lokola basemeki batongaka kaka na kovanda, na kovanda, na kovanda, na kovanda, bayokani na mwasi na bango oyo azalaka na kati ya ndako. Ntango bayokani, oyo ya koto, oyo ya poto asiliki: "E, yo opesi nga espoir, opesi nga espoir, aki ngai na mobali tokosani, tokozongana." Nzoka bozongani kuna, apete baplomb nde babi. Makambo oyo nyonso ebimi eza likambo ya kibombanda. Yoyoyo, kibombanda eza zuwa ya kisani ya kibombanda. Kote oyo bana babotami, bana baza mibale, kote kuna bana baza 5. Nyonso wana nini? Semeki moto apelisi moto na kati ya basi mibale. Yango nayebisi bino, semeki basalaka ye confiance te. Semeki atikalaka kaka semeki. Boyoki basecret ndenge ebimi. Yo oyebisaka nga boye, yo oyebisaka nga boye, yo oyebisaka nga. Sikoyo na motu oyo ozali grande sœur ya mobali, oyebi ke mobali oyo, ndeko na nga, mobali aza moto ayebana, réputation basombaka yango te. Aza moto ayebana, non seulement ayebana, aza na bato balingaka ye mingi, mais bolumbu na ye bomba yango na kati ya mabota nyonso, bafamille nyonso, makambo ezangaka te. Mais moto abombaka toujours ndeko na ye. Moto okoki koétaler ndeko na yo libanda te. Otala ndeko na nga boye, non. Ntango oétaler bolumbu ya mwasi ya ndeko no, eza kaka ke olakisaki ndeko no aza pamba, aza moto oyo ata aza lokola mpo aa lokola mpo bato bazongelaka biloko. Eza lokola mbwa asanzi biloko, après azwi nini, alemboli yango susu, alie lisusu. Eza mabe. Okoki kosambwisa ndeko na yo ndenge te. Wana ndenge nalobaka ke yo moto otyaka elikya na semeki. Bosi boboyana na mobali banda kala. Yo motema no tiaka pa semeki, semeki azo azo nourrir yo na ba espoir. E ndenge eza kuna semeki abanda ozwa masolo eza na kati ya ndako, abandi koyebisa mwasi aza na libanda. Mingi mingi erreur wana ezosalama na basi oyo soki babota na mibali. Oza na mobali bobotani bana. Bokabwani deja. Mokomona semeki azo nourrir yo na ba espoir. Il suffit kaka na kati ya ndako mwa koswana ezala moke. Soki ayebi mwa koswana eza na kati ya ndako, ake pa koto baboyana. Eh, oyebi te. Kuna mikolo moto eza ya kopela. Eh? Kuna mikolo moto epeli makasi. Sala makasi o récupérer mobali. Yango wana mama, talelaka mobali, bourre mobali na yo na bolingo. Balobi te ke oboya basemeki, nalobi ndenge wana te. Mais basemeki baza bato ya keba keba, baza nzela ya nini oyo, ata osukola yango na gel douche ya Dior, ata osukola yango na gel douche ya, ata kutu osukola yango na eau de javel, mwa ntunga moke etikalaka kaka. Il faut kosala attention, basemeki basolola likambo, il faut kosala très très attention. Kolinga te semeki a nourrir yo na ba espoir te. Luka ozala bien na mobali na yo. Soki omoni mobali atia barrage alinga kosolola na yo te, seke abangaka mwasi ya ndako. Ayebi ke ntango bokosolola okoloba, mwasi ya ndako akosala nini? Akoyeba. Po aluka ba problème na ndako na ye te, yango akosolisa yo te. Balobi bolingo ya bana ekufaka te, oui eza ya solo. Ekufaka na ndenge nini? Ekufaka te lokola bana bazali, soki bana baa na kati ya union moko boye, bana na bakobala, boza na besoin ya papa, boza na besoin ya mama. Nde place babi bolingo ya bana ekufaka te. Mais na kati ya motema bolingo esalaka nini? Esilaka na kati ya motema bolingo esilaka. Mobali penza ke non, na mwasi oyo tokabwani tokabwani. Yango tomonaka mwasi na mobali so babwani, omona mpe mwasi na bana mibale aki abali mpe mobali mosusu bakontinue kobota, seke bolingo esili. Mobali mpe abali mwasi mosusu bakontinue kobota, seke bolingo esili. Soki tobengaka yango ke bolingo ya bana esilaka te, ezalaka mpo na bana bakoki kozwa ntango mosusu baexamen, bana bakoki kosala makambo moko boye ezosenga les deux parents, il faut bozala présent, boentoure bana na bino. Nde balobi ke bolingo ya bana esilaka te na sens wana. Mais awa naye kopesa conseil, libala esi ekufa yo kala na mobali boswanaka, ntango boza koswana na mobali ozobetela semeki makambo ya ndako na yo, yeba ke lobi lobi semeki akobimisa yango libanda, akobomba yo te mpo oza ndeko na ye te, akobimisa yango libanda. Yango soki oza na likambo na mobali na yo na kati ya ndako, kobetela semeki te, kende obetela yango toilette. Eya na basemeki balingaka komona na kati ya ndako ya libala oza kolela. Eya na basemeki balingaka komona na kati ya ndako ya libala oza na esengo te. Eya na basemeki balingaka kaka apesa rapport ke oyebi eh, mobali na nga asali nga boye, oyebi eh, mobali na nga azweli nga mbanda, oyebi eh, mobali na nga abeti nga, oyebi mobali na nga afingi nga. Basemeki balingaka ndenge wana. Mais ntango ozoloba bongo ozokanisa, boyebi motema oyo eza motema, soki moto alingi yo te, ata osali ndenge nini akolinga yo te. Semeki te akokanga mobali na makasi ke linga ye, linga te. Non, soki moto alingi yo te, ata osali ndenge nini, ata asali toilette, yo ozwi toilette wana olie, akolinga yo kaka te. Oyo deuxième mama na bino aza koteya bino, aza kopesa bino mayele, mama na bino ya mibale, votre deuxième mama. Bondimela nga na oyo naza koloba. Semeki zala na ye bien, semeki zala na ye gentil. Surtout naza kolobela na bato oyo ba déjà séparé na mibali, oza séparé na mobali, mobali atika yo na bana, semeki abandi ko nourrir yo na ba espoir. Non. Soki omoni mobali moko adressaka yo parole te, mobali ye moko alukaka yo te, akalkulaka yo te, semeki azoya kokosa yo, kondima te, kondima te mama. Yeba semeki azokosa. Kotia semeki na kati ya centre ya libala te. Vanda bien na mobali na yo, zala bien na mobali na yo, semeki moto akobatela yo libala te. Semeki akoki kokotela yo pa mobali, oui. Ah, mobali ndeko na biso, mwasi oyo aza bien, mwasi aza respect, mwasi oyo alingaka biso, tout ça. Mobali akomi kovanda na yo mwasi kaka po famille elingi yo, mais ye moko matuza kutu ozwaka tokomi si kolela ke ndenge toza kutu okeso epa semeki ndenge eza wa penza bike ça fait un mois simbaka nga te, hein. Un mois yango azosimba nga te. Yo kanisa koyokela mawa lokola olobi bongo te. Tango mwasi mosusu akomona na kebse, vanda na yo ndenge eza na ba un mois kutu basimbaki te. Bino bato botiaka belike na basemeki. Semeki aza, aza nzela ya nini oyo? Ata osukoli yango na javel ekosila solo te, ata osukoli yango na shampoing ya Chanel, ata ya Dior, ata ya Cavalli, esilaka solo te. Semeki aza solo ya likambo. Semeki azali solo ya likambo. Tala yaya oyo, yaya Tina oyo. Ndenge ake kotia potopoto na basi ya bandeko ne basi nyonso ti mibale potopoto. Yango wana mabala oyo bozomona makambo ya mikanda oyo bato kozwa mikanda ebanda banda kala. Ebanda banda kala. Yango natuni kaka. Eske ntango balinganaki na mwasi, alingaki na bolingo ya solo to alingaki mpo na bolingo ya mokanda? Faut kosalaka très très attention. Yango bozomona mikolo ya lelo bato mosusu bazolinga kopesa bato mikanda te mpo na nini? Ntango bazoka ba histoire ya boye. Oui, baboti bana. Mais azwi mokanda atie na poche. Azwi mokanda atie na poche. Libala esilaka te, libala esili. Makambo ya mikanda oyo ebanda banda kala, ebandi lelo te. Ndeko, yeba kobomba makambo ya ndeko na yo, bolumbu ya ndeko na yo, bomba yango, koyaka kobimisaka yango libanda boye te, koetalaka yango te, eza malamu te. Yo mpe mwasi ya libala, bongisaka libala na yo. Linga mpenza okota mobali no ntina mwa lepinière. Linga mpenza mobali na yo mpenza, donc mpenza zwa nanu confiance ya mobali na yo, zala nanu bien na mobali na yo avant okende nanu kopesa confiance na basemeki. Pesa yango nanu na mobali, mpo basemeki baza basemeki. Ata bovandi na semeki ndako moko, bolie bomeli boseki, butu ntango ekokota semeki akotikala na salon, yo okokota na chambre na mobali. Ebongo soki ovandi na kati ya ndako ya libala moko bo mpo basemeki balingi yo, mais mobali alingi yo te, okozala heureuse te, okozala malheureuse. Eya na basi mosusu, nga famille ya mobali elingaka nga moyen te, famille ya mobali elingaka nga mingi, yango navandi kaka na babokola bana na nga, mais entre temps aza malheureuse. Mpo na nini? Mobali alingi ye te. Famille ezopesa kaka conseil, azalaka mwasi malamu, bovanda kaka malamu wana oyo basemeki bamona ko nango oyo oza kolakisa. Mpo malamu soki oza kolakisa mpa basemeki, eza nango apparence. Malamu oyo ozolakisa mpa basemeki, linga olakisa yango nde na mobali na yo. Avant basemeki bachangeola yo, mobali nde faut achangeola yo. Avant basemeki bamona ke yo oza malamu malamu, mobali nde faut nanu amona ke yo oza malamu. Il faut nanu motema ya mobali na yo nanu olonga yango avant olonga mitema ya basemeki. Mpo basemeki bakotikala na salon, mobali nde bakotaka nde na kati ya chambre. A bon entendeur, zala moto koyeba kobatela monoko. Monoko batela yango, kozala kaka moto te. Likambo moke, semeki oyebi e, likambo moke, semeki oyebi e. Se ntango ozobetela ye, ozobetela, ozobetela ye kaka ye semeki, moto akozonga ake kobeta yango susu epai ya mambanda, ake koetalo mpo ya elle s'en fout. Semeki s'en fout, hein? Ayebi ke tona biso basemeki lelo tokobebisa, lobi tokobongisa na biso. Mingimingi baa bato bapesaka na bango kimia te, baza na bango mpe lokola mbisi elanda kotema ezotyola. Soki ndeko na bango mbala esika nalingi mwasi oyo, bango mpe bake na mwasi oyo. Soki abi oyo lisusu, soki abi oyo nalingi Jeanne, balandi Jeanne. Soki abi ah mikolo nake na ngai na Magi, balandi Magi. So mikolo, mikolo nake na Florence, bakoboya na bango te. Mosusu kuta otuna bon, e bon, ndeko na biso abotaki kaka mpo na yo moko te, tika asala vie na ye. Bazalaka bongo. Yo mwasi ya libala na kati ya ndako, nalobi te ke boya basemeki, vivre na bango, mais yeba ke o bato oyo baza bandeko na nga te, mais baza basemeki na nga. Ata okomisi bango bandeko, bakoma bandeko mpo mwasi na baso babalani, basemeki bakoma bandeko no, oui, mais basekele ya motema, même bandeko na yo moko, il y a des secrets qu'on ne dit pas. Mais bandeko no moko, basecret motema koloba te, mpo lobi okoki kotourner contre yo. Combien de fois soki bandeko na yo moko obombeli bango basecret ya motema, bongo okende kobimisa na basemeki? Erreur. Bozwa mayele, bozala mayele. Botala histoire ezoleka ya Fally Ipupa na basi oyo mibale, nde bokocomprendre semeki aza nani. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusa kumuna. Nzambe anube chanel bana betu bonso. Bye bye.